botana mobala grande sœur na ngai. Bana misato. Oyo tika koyeba te. Parce yo obota ba misato. Abota ba misato tika kolobala te lo mote. Pardon papa. Yokama. Ils avaient pensé qu'on a volonté na ngai te. Asa qu'on a volonté ba parents na ngai. Grande sœur azaki obota te. Ndina kinene ndo na bona koma kuvanda kuna. Tala koma uvanda kuna na koma obimana mobala grande sœur. Ndo moneke na mobala grande sœur to mobota ni bana. Problème nyonso esalemaka oyo, il y a toujours une cause spirituelle et une cause physique. Oui, que cause à la base il y a les cambouana. Donc quand la première que dans la famille à maman, il y a des coutumes où ils en a kati. Ce qui est qui attend moi na moko, faut bien comprendre. Et ce qui est comme mi balé mi satou, c'est qu'il y a une cause moko spirituelle. Na yeba katina na yaka na ndako. Bon, oyaka pona nini? Bon grande sœur azaki obota te. Voilà. Ndinga na koma ikobota na yo. Obenga ndoki par rapport à nini? So okosenga bana na ngai par rapport à nini? Par rapport baba na nga. Bazali futi na ngai, mbona bimisaki yona zuba na ngai. To pesa yo o azali ndeko na ye moko. Obanda ko bokola ye, obota na ye. Likambo ezala kaka secret entre biso na famille à moi si même famille na yo eyebate. Il y a des choses où et salemi. Papa Chérubin malgré botina maman Mimi a libéré qui na mutema mobimbate. Oui. Papa Chérubin n'a fait que obéir na bakoutim ya famille ya maman Mimi. Famille ya maman Mimi bayebi que maman Mimi a bota déjà na semie kinaï. Mais pourquoi ba accepter ko zombongo ya bibana? Allô? Allô Masasi? Ya Masasi? Boni mama kuna na homme de veillard misunga. Naza déjà na misunga homme de veillard. Au moni tant maman a piqué crise. Alors na oki bien té. Tant bazo sengo mbongo, yo tindi mbongo, bango balé ba songe ba kati ba songe ba memel ba dispensaire mike. Et ça sunde ngona te maman. Mena poto na kishasa la même chose. Et loko zo sepeli sanga. Banda mama koma na misunga homme de veillard. Ko tali mama. Oh mama zongi lokola bébé, bazo zo soya mama. Oh, mais là so moni mama zongi génite. Maman zo dia 3 fois. Tongo midi popo. Debo nanga elo musu sepeli singai. Misunga homme de veillard. Oyebi ke bana courant zo kata na ti. So sali ka manœuvre pano ya li temps. Bana lumière 24 heures sur 24 heures. Et puis connexion internet et vanda. Et puis soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi nzoto déranger. Kaka na mutu na place à la liwana a fini bouton rouge. Docteur Mbango azana kati, c'est pourquoi homme de veillard misunga ezana kati clinique misunga. Ne sois foutu mbango ne zo regretter. Ah vous tout bien na wazali ba minganga bazo sala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna Abela te bazo sala examen. en tout cas ya Masasi e monani penanga na pemi bana mama comme na homme de veillard misunga e monani na misute e monani bamboko na zo finda ya pampa bana c'est fini tout ça boko liango lisusu te homme de veillard misunga ngana bango rendez-vous quand la fin du mois na pemi non, tika ya fanda kuna lia tranquille. Apema, ba médecin 24 heures sur 24 heures. A continuer kuna ngana no pesa ka mbongo na fin du mois. Yebisa bango na changer comme on a commis li petit misona. Babe. Oh mon Dieu, ma femme me dit il n'y a plus rien comme provision à la maison. Que dois-je faire? Avec ces grands embouteillages, partout il y a des eaux de marin. Bon sang. Petit frère, tu es là? Tu connais mon souci, non? Oui mon grand frère, vous ne connaissez pas. Chez Bissou Wendy, un grand marché qui vous rapproche, composez le plus 243 89 01 22 226. Désormais, achetez de maintenant chez nous avec toute facilité et fiabilité. Commandez et vous serez servi dans les minutes qui suivent. C'est rapide. Aussitôt commandé, aussitôt livré. Waouh. Merci chez Bissou Wendy. 2 articles, grand
sac de farine, sac de manioc, sac de maïs, sac de riz, sac de semoule, carton de poulet, carton de poissons salés et tous les aliments de votre choix. Cela ne suffit pas. Nous mettons à votre disposition même le matériau des constructions comme sable, sac de ciment, barre de fer, tuyaux, béton, bois et tout consort. Chez Bissou Wendy, un grand marché proche de chez nous. Mbote balamino sur la rabiso na kati ya chaîne chez télévision na kati banda pour bino na émission oyo vraiment ils émission mo malamu émission mo éducatif émission mo ko spiritualité émission mo ko batu belé en tout cas bo se trouver kanango les émissions bravo Jésus nzambe vraiment pambola bande konyos surtout ba prière pour na biso ba pesa biso confiance ba pesa biso conseil en tout cas nzambe mo na bien pambola bino merci encore une fois na présence Chic Mukadi parce que là batu belé bolela ki papa en tout cas ba megrez aussi là papa anine aussi là papa lelo. En tout cas, chez Bissou Télévision, tu as la TNT, ça la programmation automatique. Au moins, on a Bissou na carte il y a TNT et puis on va rater en tout cas et l'autre côté il y a bravo Jésus. Merci encore une fois une équipe Nios sur technique. Dans Moussala Makas Boro Sala, DT Denis je m'en souviens que Elias notre cordon, Zambé vraiment pas mon labino et belé. Je crois les autres un mine de Komoko, maman moko maman Mimbombo. Aïe na likambunaï parce que ils ont l'équilaï. Mon témaneza à Kozoka, abi papa bolu que la solution. Maman Mimi. Papa. Beauté. Beauté, papa. Ton opération depuis Kalaki, vous en avez kimia, maman. Okokate, papa, passi. Ok, merci beaucoup, maman. Tu prier dans nos cas, tu sambela. Nzamba mankoki na nyoso, tu peux sur merci. Tu tiki maman na salo boko na yo. Tendre père yo no tambu sabisone monsieur oyo. Au nom de Jésus-Christ par la foi, d'être bi amen. Maman Mimi Mbombo. Papa. Oui. Problème. Ndina zawa. Nae apo mukilanga solution. Oui. Papa va bote biso misato. Azaki mukie, moi mukie. Na aya 20 ans. Quand c'est nanga balaki. Quand c'est nanga balaki, quand c'est nanga nani bala na zaki ubotete. Tanga botete famille na ngai, papa na mama basangani. Bengi ngai, bisinga babi. Mimi. Ya na place azaza kimiate. Le quoi za kimiate pour mariage ne bébate, il faut quitter kuna place ya zali. Papa na kende kuna nanda kunai. Avanti peto vanti. Papa. Baby c'est finanga moko. Pour la grande sœur nanga wana. To combien kopota nai. Si tu bottes la grande sœur, tu bottes les bana misato. La bana tu bottes, bana baby te kengana za mama bango. Bana baby ka kengana tanti nga bango. Ndena botte kine. Na simone choli que grande sœur nga kufa. Grande sœur nga za lisute. Na yozwa libala la ngai babali ngai. Na kepi na ndaku na ngai. Papa. Tala kina ndaku na papa. Na bota kate. Non, akambo izole kelanga o mobile nanga ndako yebi yango ti. Mais mobile nanga sabota na ye. Ayibisa nga vérité mais ngai. Debisa ka ta vérité monter na bombela ki. Sko ba problème tout et comment ya na vie na ngai. Bana ba oyate. Ba famille ya mobile nanga ko yala ndako ko finga ngai, ko loba ono se ba ko kyolo bala ngai. Papa na ko so supporter te. Ya na monecté. Na ko bete ba tu souti na bite funa ki ko ka ba sala nzambe. Nte papa monenga na ye a ona landaka chaîne bino o na bina ko utika boete funa ke luka basala nzambe papa pesa nga solution ndo monena yake oluka wa OK donc Mimi soto la ni malamu ke okena libala mo kena pona ko aider grande sœur na yo pona ko yeba ko garder libala grande sœur vu qu'ande robota te oui betango komi quand même ba parents ba expliquer que okena okewana okeka ko aider te mais okepa obota na mbali na ye. Oui, ma parole est bien. Oui. Grande sœur n'a pas été contente. Il y a au monde qui il y a zobo tate mais les qui n'a y a zobo tana mobile na. Oui, grande sœur n'a pas eu bakian. Il a pas eu bakian. Oui, pour grande sœur n'a pas zobo tate. Ba question sur mon tout na ngozate, vie aussi à ko respecter yo. Et puis bozu pétan bon ni pe robot tana. Oui.
famille ya mobali bayebaki bana bazaki ya yo? Non, bayebi te. Bayebika bana bazaki ya grande sœur. Bayebika ya grande sœur po bana na bakunda na ndako na babengaka nga tantine. Naza tantine na bango, naza mama na bango te. So ka uso ko zuizemi ya ndenge nini? Moko grande sœur ezali ki azaki na chambre na nga koti, nga ki na chambre na bango na lali. Te ndenge ozuizemi na kati ya ndako bana o déplacer yo ti ozwa kobota baya po famille ndima ke bana baza bana grande sœur. Non, kaka na kati ya ndako wana. Tozali vivre kaka bongo na kati ya ndako wana. Tellement grande sœur na nga azalaki kobota te, amoni mpe ndenge akobenga na nga te azongisa nga non. Nda lingaki ka tovanda bongo. C'est bon. Oui. Et après, vous avez mobile na yo. Après na yo zo mobile na nga balingai. Na kepe na ndako na ye. Mais na obota te, bana ba oya te oui. Bana ba oya te. Yo mo sali pene examen de conscience yo remarquer que quand les anga. Les anga na bota te mobile bata bota kana ye. OK. Ngani mna bota asuti. OK. Sikoyo. Quand c'est pas kufa. Quand ça va kufa na déjà. Bana baibika ke non? Bana baibika ke. O akufia na nde mama na bango. Mama na bango ngana za tantina bango. Tantina bango. Mais baza bana propre. Baza bana nga propre ngam na boti bango na mobile grand terme na ngai. Ngam na boti bango. Sikote mama mobile na ngai yebi yango te. Yango na ozana posa. Po benga ya po ngamone expliquer. To yo expliquer po na mone pendete na kovandisa ile mandolo bana beteli histoire na kokati. Donc likambo umena mina motema. Na umena makasi na motema la ngandi na zabu. OK. Ah, c'est juste babilo ba fatima famille za passe hein. Passe na yo ka motema na ebite mo bana soka ko benga na ngana ebite. Mo ba kanse na baby sivi na ngaka boye na ebete keza la boye lobi na ebete. Au sein de démarche ta kozonga na pas papa parent na yo et mais peut expliquer bango par rapport likambo ezali ba mais peut ko bongisa nde balobaka wana ko bongisa. Oui, na kenda ki papa parent na kenda ko expliquer bango. Tanga ta na boti mo bala grande sœur. Boti na ye lelo mo bala balinga bino boliembo. Siko ngana obota te. Siko na obota te pona bimela mo bala grande sœur na boti ne bana. Bango ba répondre que ni ba parent. Parent bon, dans un moulouba. Non, na biso balu bezaka penza compliqué. Donc ça dit, on peut sur raison mon côté. Donc réponse va pesa ngazati. Ou déjà na beauté bon, déjà na grande sœur akufa keza déjà na côté déjà malédiction na carte. Na côté des malédiction makambo bi ezala le suite. Yango moni ki ngamo na subir conséquences onyo so ya botati. OK. Ce qu'on bat la grande sœur. On bat la grande sœur, yimo zana ye bien. Ayebi yango? Oui. Azana yebi ke bana wana bazanda ko baza yangai. Ayebi. Ayebi ke yena grande sœur botati. Makambo lina na bravo Jésus ba problème hein. OK, merci beaucoup. Je crois bandeko tolandi ndeko mwasi ndenge nini motema eza ko saigner. Na habité na Albanini. Bolani yango très bien. Numéro ya mobile na ezali, numéro ya mobile la grande sœur baboti bana ezali, bazali. Azana besoin follow ba parce que azana besoin faut pas libérer. Kolom ta libérer quand même. Alors bana likambo ezana katsa motema na peut-être que on la soulager pas on libérer. Tsamba ko kele mawa. Pour Bible bi verset ngaomi proverbe baebi, proverbe chapitre 28 verset 13 obi, mutobu mama be na prospérité. Mais oza ko envoie pas otika oza miséricorde nzambe. Dès le cambo de marche yo, maman la soit sali. Tout dans la sport et puis tout aux après. Oh mon Dieu, ma famille dit il n'y a plus rien comme provision à la maison. Que dois-je faire? Avec ces grands embouteillages partout, il y a des œufs de marée. Bon sang. Petit frère, tu es là? Tu connais mon souci, non? Oui, mon grand frère. Vous ne connaissez pas. Chez Bissou Wendy, un grand marché qui vous rapproche. Composez le plus 243 89 01 22 226. Désormais, achetez de maintenant chez nous avec toute facilité et fiabilité. Commandez et vous serez servi dans les minutes qui suivent. C'est rapide. Aussitôt commandé, aussitôt livré. Waouh. Merci chez Bissou Wendy. 2 articles comme sac de farine, sac de manioc, sac de maïs, sac de riz, sac de semoule, carton de poulet, carton de poisson salés et tous les aliments
de votre choix. Cela ne suffit pas. Nous mettons à votre disposition même le matériau des constructions comme sable, sac de ciment, barre de fer, tuyaux, béton, bois et tout consort. Chez Bissot Wenze, un grand marché proche de chez nous. Olingo nanga ya Yesu ebesika yosimbaka kobongola lisolo ya mwana moto baluka yo na bajeune priere bakutana na yo Ok, merci Bandeko Balandi, tout le long de la sport publicitaire. Et merci encore une fois à notre équipe parce que Luki Mouaye, Biso, papa. Donc, il y a maman Mimbo, Biso et je crois Bazo Côte Saïe. Alors, maman Mimi, quand on retrouve Biso, il y a Koluka Koyebisa Mobile Nayo, vous avez moi Koyebisa na Katandako. Mais moi, ça va créer aussi des problèmes. Papa na tok na ibi ndinga saraka. Ndinga saraka. Akosala nga mabe yo ngomoni na kimpa bi. Pour que bino abrozo la solution. D'accord. Merci beaucoup maman. Beaucoup de la biso papa. Beaucoup de la biso rapidement. Beaucoup de la biso y. En tout cas beaucoup de la biso papa. Bonsoir papa. Papa, s'il vous plaît, vous pouvez s'approcher. Mimi, Papa, papa Nangaï, papa bonsoir. Oui, bonsoir. Maintenant, on a ma caméra belle, na chaîne télévision. Papa. Ah Mimi. Papa. Papa. Papa Nanga Yaganan, s'il vous plaît. Au lieu de s'attaquer par moi si, vous montrez quand même surtout Sali. Zone en place au fan, vous avez une chose à moi sinon. Zone en place au fan. Il y a ça comme au fan Ali Kamnin. Déro papa. Papa. Zone en place au fan. On a quand même un homme responsable dans mon niveau. Zone en place au fan. S'il vous plaît. Zone en place au fan, papa. Vous avez besoin de quoi? Oui, papa. Bien. Limbisa biso. Et ça, dépendamment de bisoté, je crois c'est ta femme, ta salle qui est au Niskaro. Je crois, il y a un sensé. On me rappelle pour expliquer pourquoi à Bengio Ao. Bisoto a juste, on a pour nous consommer bateau. C'est important. Moi, c'est le préfet pour eux. Kaya qui n'a problème na ye le peut au solango le problème ici la gaga pas un moto ça un problème peut-être dans quatre ans quoi ça il tente au solana yo ah ils quand même nié avant de expliquer au makam sous soumet pour arranger aux zones comme moi il y a grave penda en fait oui papa pendant que malobati comme la donné que mimi a bien azobela à l'hôpital oui. Bon, je suis étonné qu'il y ait une caméra belle, la télévision. C'est très important d'abord, c'est ta femme. C'est important. Parce que nous, on peut que l'histoire est animée, on va quand on peut la caméra, tout le temps, d'abord, santé moi sinon. On doit faire comme si on a peut-être. Bon, ok. Papa, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Dans la état de prophète, si les prophètes sont ok, d'accord, pas de problème. On a besoin de Balikambo. Merci beaucoup. Mamimi, je crois, mon préféré, c'est papa.
Na moi on a autant combo exact pour ce tomboki. Na se présenter. Papa comment on On n'a pas Serge. Papa Serge. Oh, oui. Papa Serge, d'accord. Papa Serge, mamimi. Papa Serge, papa. Et tal na yo la mamimi. Les ambitions un peu moi passe. Moi expliquer moi ça. Ngo bon ça ta moi longi ça. Et reçoit biso. Ah ben na yo kai. Serge taille moko. Ah ben na yo kai no comme awa. Ça comme là ni pe na ko dina ko lela boy. Papa Serge. Pasteur, prophète, n'habitez. Bon, nous baisons. Papa Serge. Expliquez-moi les besoins. Je prends l'émission. Non, l'émission, c'est une l'émission. L'émission, pardon. On a 5 qui va passer ma bingo ya ti. On a une maladie. Ah bon, au conseil de là? L'émission, pardon. Prophète, au conseil de qui est c'est un là. D'abord, Papa Serge. oui, là, tu as encore conseil de bon, pour moi, ok. Papa ndi na zabuyi. Nyabi kilo no luba osipela ngotu size na ndapo ngana mona mabe ngosala nga mabe. Ndo mona ngana yaki amba. Na samna comment ça fait? Pardon, problème la zabuyi. Je sika la mtemo limbisa ngai. Nyabi ke sona lobi. Elo no loba osipela na ngote me je sika mona mtemo limbisa ngai. Wadi na zabuyi. Mais le bana au caillou, aux obanines. Retourne. Non, mais c'est quand même un bon scénario. Pas. Sindo naza awa. Pena zawa. Nabota na mobala grande sœur na ngai. Bana misatu oyo tika koyeba te. Ata mkombo te na tika koloba na yo. Mimi pardon, Bandela? Papa Serge. Papa pardon. Bandela obinini? Papa Serge. Papa Serge. Parce que au bout ba misatu. Abota ba misatu tika koloba te lo mote. Mais Mimi, yo ba te ba te Papa Serge. Papa Serge. Papa Serge. Non. Papa Serge. Mimi, yo ba te Non, non. Papa Serge. Papa Serge. Papa Serge. Papa Serge. Papa Serge. Yo kana. Pardon, papa. Yokamawa. Pardon. Papa Serge. S'il vous plaît. Papa. Pardon, papa. Oui, c'est pardon. Papa, s'il vous plaît, papa, s'il vous plaît. C'est là que c'est une bonne bouteille de vin. S'il vous plaît. Papa Serge. Nazoka bien été, pardon. Pardon.
on va faire il y a une idée. Pardon. Alors, je vais vous dire à quoi il opère des raisons. Il opère des raisons, non pas bassines. Calme, papa, s'il vous plaît. On a besoin de la vérité, que ça est en l'eau. Merci beaucoup. Papa Serge. Il va passer. Naïvi. Mais, Soza Mobali, aux autres traités na brutalité, peut-être, à Rokwea à Koufi. Moi, brutalité, on a l'État au Kangaï. Pour ça, quand même, un homme responsable, c'est lui qui a passé. Il y a Oye Balikambo et Batama. Nous tirons Tina Souka pour le battre. En fait, on a pu se faire dans ma tête, dans la bêtise. C'est là. C'est là, non, c'est là, non, Papa Serge. Papa Serge, pardonne à mon Jésus. Pardon vraiment. Toyo Kaetina Souka. Mais Toyo Basouka. Alors, d'accord. Ah, c'est pas bien, mon bail, c'est dans mon aïe. Non, pas de problème. Pas de problème. Tout ça, là. Pour ça, mon témoin, tout ça, là. Au Roslika, même soit des fois, il y en a, et l'eau moza caché, il évité. S'il vous plaît. Merci à l'oba. Merci beaucoup. Fananoka Bungo. Ils avaient la qu'on a volonté dans Haïti. À ça qu'on a volonté, ma parent dans Haïti. Grande sœur, elle a au beau tâté. Ndina kinene ndo unabona kama kuvanda kuna. Tara kama uvanda kuna na kama ubimana mubala grande sœur. Ndo moneke unabona mubala grande sœur to mobota ni bana. Bana baza katanda kuana bango ba ebite kenga na mama la bango. Bango ba ebika kenga na tanti na bango. Yango ezala e matanga na mutema. Tozanta kumoko mena ko ebiso vérité mo boti na zango na mutema. Pona ndenge na ebio okosala ngapi mabe ndo munenga na kimemba utipa pasteur na oyebisi makambo libisa ngai libisa so nazabu ezaka pona yo solonga na vivre boye na ebike na obota teme na vivre pona yo onora ngai deva leta deva yo mtonora ngai papa non, comment on a été pour quelqu'un de célébrer le pardon, et puis que ça passe. Limbisangai, mon ben, n'ai pardon, limbisangai. N'a pas été que comme à bouer. Et ce qui l'a ma bible, n'est pas qui ont été na tskele kotan, kokoye ba ngote na ville na mobimba. Mais le l'a commis. Papa. Le l'a commis. Papa, c'est pourtant ngai, donc tant on a fait no pas de 50 côté sur côté. Na kokai ko lo bangote. Papa Serge. Papa Serge, tout sur le roi Mibadi. Oui, pour financer. Je crois, Maïs Sopani déjà. Otokoloba, peut-être les Camboyo, même soit des fois, sauf qu'une soit des fois, bon, on est au Botanaï. Peut-être qu'à moi, il y a banate. Mais, si nous avons salé ça, moi, ça, mais bon. On a aussi un papa, c'est juste un monde, on tombe qui m'a cassé. Mais ça choque. Au gros, on peut AVC, au réel, sur AVC. Mais, il est très important, ça a la chimie. Donc, vous avez solution à Yango. Et ça a fait, à ça, on a volonté d'être, mais bah, imposer Yango. À ça qui, d'abord, immature. Et là, nous avons d'abord la chimie, c'est très, très important. Dans la place, au gros, le prophète, il a a commis la montée. Mais dans la place, tu dois arranger. Moi, Mimi Bon, non. Dieu est capable. Amen. D'abord, d'abord l'homme et la femme. D'abord femme. Moi, c'est d'abord un mobile, des alibales. En tout cas,
Beaucoup de ça, Papa Thomas, s'il vous plaît. Beaucoup de ça, Thomas Fabien, s'il vous plaît, avant que mutu mususu akota toza na bosenga Papa Thomas. Papa Thomas te likambo na ndenge kimia. Et puis kozwa na décision na kanda te. Kanda etonga te me kanda ebebisaka. Kanda epanzaka. S'il vous plaît. Tosengi osu vraiment avec beaucoup, encore une fois, ou vraiment au limbisa. Koyoka na likambo. Ah, l'homme de Dieu. Eh oui, bonsoir. Bon, papa na. Oza bien. Nous sommes en place au Fandapo. Nous sommes à Makambozo. Ils ont coupé la biso avant que je crois les Kambois ndeko moi si toyambaki wanga na yo mobile na ye papa Serge ezaki Simba Bendati bashika yawa je crois même tonto perdre même ba caméra na biso je crois ngapena na zo même eloko na elongi avant que tout me capé ko évoluer n'habiter qu'est-ce que au léonie ko loba pour que tout continue. Merci beaucoup papa Eric pona maloba nakoki ko bakisa kaka liloba moko loba boye nayebi ke ezosala pasi surtout pona papa Serge nayebi ke eza na mobali moko te na mokili oyo wako sepela que alalaka na mwasi ndako moko eza na vérité moko bo dans le passé oyo abombela ye pe vérité moko choquant na kosengaka papa Serge azala nano premièrement na kimia toluka to découvrir vraie vérité et vraie cause ya likambo yango mpo anini esalemaki po parce que koloba na bomoto c'est ça simple tokoki koloba mais na problème nyonso esalemaka oyo il y a toujours une cause eza spirituelle pe eza pe na cause eza physique okoki kozala la base ya likambo wana eloko oyo ngai na analyser na kati awa tokotala premièrement que na famille ya mama il y a des coutumes oyo eza na kati oui, Salema. Alors, à cause de la coutume, il y a aussi des prix à payer dans la coutume. Ils peuvent créer une chose et puis bâtir, comme esclave, il y a subir la chose même. Et puis en même temps, comme Holocauste, il y a une hiérarchie pour la kofuta où ils ont dit prix à coutume. Parce que, imaginons, nous, tout la spiritualité dans nos pembeni. Pour landela likambo na réalité ya makambo ndenge ezalili qu'est-ce qui peut être à la base yake oboti na ndeko mais ondimi obala côté mususu mais obombi vérité ce qui ezalaki ata mwana moko faut bien comprendre et ce qui est comme mibale misato c'est qu'il y a une cause moko spirituelle ebatamekati ndi yango mwana beteli c'était qu'il y a des coutumes okoki kozala à la base ya makambo wana yango pende sali ke bisika mama kei et n'a pas eu la facilité ya kobota parce que tout ezaki déjà et salimi déjà na première alliance au Saraki ya libala donc tokolobaga na papa Serge que azwa on a candidaté azwa on a candidaté parce qu'il y a des choses msuto mona physiquement et salimi mais spirituellement donc ezo luka makila or makila pe elukaka porte moko bopo etanga tanto ekozala apo silika pe boye asali loko mwa mabe muto akoyika o liwa pe ye makila pe esalemi po hotel wana ezwa offrande nango o ezoluka donc c'est et ce tokene nango kana kimia
to trouver solution to yeba pe peut-être mobali akoki pe koyeba cause ou esali ki babota na ndeko onde omoni ndenge tosalaki na capacité na biso nyonso koluka papa oyo babotaki na ndeko na biso mimi moi ye moko soki aye nde tokoki koyeba vrai cause wana peut-être ye akoyeba te mais à travers peut-être maloba oyo akobimisa nzambe mpe akoki kopesa révélation par rapport à likambo wana donc oyo nakoki kobakisa maloba ya wana. Merci, merci beaucoup. Je crois, Papa Serge, s'il vous plaît, Alingozo a place au Fanda, Papa Thomas à Fandawana. S'il vous plaît. Papa Serge, ça on peut na kimia. Thomas, yo Fanda a. D'accord. Et puis pourquoi on a sali, pour comprendre pourquoi on a sali boy. OK. Merci beaucoup. OK. Merci. Je crois beaucoup de télévision papa. Nous avons tous les cambios vous allez sauter. Maman Zana Kimia. Vous allez vraiment na Kimia vraiment. Beaucoup de télévision papa rapidement. Bonsoir. Bonsoir papa. Bonsoir papa. Serge. Mais ce qui est cambios il faut que tu aies niveau ndako ko mema na télévision bonsoir papa. Papa. Yo za mwana na boko na ndako na ngai. Papa. Na zo bana na âge à 20 ans. Soki likambo za na yo na mobali na yo. Boye na ndako ne boya na ndako to traiter na ndako. Boko na chaîne bona ko ya boye na puta ba caméra boye pona nini? Papa. Hein? Papa. Naza papa na yo. Pardon. Banda to papa solution. Non, s'il vous plaît. D'accord. Na sepete. Bon, limbi ta bisokasi. Ogozo place of fan. Obi de yaki ba yaka de ya pa na yo botata de ali kam. Na sepete. Ava babala na bango mibale. Azui mimi na ndako nanga. OK, merci beaucoup. Mais ton likambo ezali entre bango mibale akomi mona plein personne boete il faut aller na ndako. Pas de problème. Merci. So une place à place to solanga na bango. C'est la première fois. Bon mais zate. Ba pas bengi yo za biso to bengi yo. Thomas Fabien, prophète Eric. Bolinga ki boya na ye na bango ti na ndako nanga. Bon, ezaka ka prière. Ka prière. Oui. Na bela batu boye ka prière. Mais il faut to solo non non. To sangana. Ya so pesi ki pe profession bi miso pele miso batu ka boye ba yi makamunya so mbala moko. Non, biso to gena logique wana te. Gena logique wana te. Ba mani ba fa ba tezo kufa. Non, biso sko ba genre wana biso za kunate. S'il vous plaît papa. Sois place au fan. Pardon, vous avez un homme responsable. Bobenga ngani? Papa. Oui, bobenga. Bobenga ngani? Ngana prophète Eric, il est Thomas Fabien, papa CH, non Mimbombo. Bon papa Kombo Kasina. Papa Chéribe. Papa Chéribe. Papa Chéribe. Papa Chéribe. Nazene sengote faso bo memelinga yi? Limbi sakasi. Yo limbi sakate papa Chéribe. Na oti musala fona pema mais bobenga rapide. Na ya kamba umba. Papa Chéribe, yo limbi sakate to sengo pe pardon papa Chéribe. Na mi quitte ici. Oui, nazo ka bolibisa na biso bolibisa na bobenga nani? Na yoki. Bonyo za malamu. Nazabia. Santa bana pesa malamu. Bazabia. Merci beaucoup. Maman Mimi. Papa Chéribe sa komi. Tu osé la sauter. Yo to sali ki papa Serge za papa Chéribe za la awa, biso peto za la awa. Problème au bengeli bateau mibali. Ezani. Ah Chéribe. Oui. Nayebi ke yo to bokolinga na ndako na yo. Azwi pe libala na ndako na yo. Problème na ngeza ke ton grand sœur Azaki en vie. A profiter. Nayebi ke on est ko sala pour nga. Mais yo na ki motema mabe na yo. Na bondoki yo zana. Acha ko comme sanga mwasi na yo. Sanga mwasi na yo. Na vela kayo. Na kangona makasi. Wandoki, pozo ganga, pozo kata soni na place to pozo kata soni. Na tuni, na kangona makasi. Yo kata soni nani?
Yo katana soni avo bandu na kopela bufo kana soni. Soni par rapport ya nini? Na likamni na woyoka la soni. Na likamni woyoka la soni. Na yaka na chambre no kangelo chambre na bani ko solo makamna nko. Naza posa ba oza kutu keso te ki yolukanga na chambre so pendini te. Na posa bana una bota na. Bana. O wana basa bana nanga. Eza makira na. Ton yo yaka na ndako ba yo sote po no yaka na ndako. Na yeba katina na yaka na ndako. Bon, o yaka pona nini? O grand saka za ko bota te. Voilà. Ndinga na koma ko bota na yo. O benga ndoki par rapport à nini? Par rapport makambo ozo ya pozo wanga na makambo susu. So ko singa bana na ngai par rapport à nini? Par rapport baba na nga. Baza bana nga? Baza nga, ya baza yote baza nga. Baza li futi na ngai, mbona bimisaki yona zuba na ngai. Yo lukobota oya yona Serge. Eh. Oui. Eh. Donc makambo ezo leka koloba. Ça dit sont des choses vraies qui au bota papa Serge. Et papa Shelbe plutôt Limbisa. Ça dit ils osent reconnaître un awa qui yona ces mecs no bota bala. Prophète. Oui papa. Na bala ka mwasi nanga. Vana mwasi mwasi abotate. Famille nange komi ko menacer mwasi. Ke lokolo zo botate bimana ndako ndeko na ya ndeko na biso to ya mwana na biso to aluka mwasi oyo akoproduire. Famille na bango bamoni kete parmi nde babotamaki mutu azalaki mwana muke azali na âge ya mwa muke ya 20 ans ezaki ye mimi balobi ko se déranger te papa tozo pesa yo mutu lokoza na posa ya bana tozo pesa na place ko zo mwasi mususu akumbuka maltraiter mwana biso to akorisa bo mwana biso na ndenge ya mabe to pesa yo o azali ndeko na ye moko obanda ko bokola ye po bota na ye likambo ezala kaka secret entre biso na famille mwasi même famille na yo eyeba te prevane azawana mutu nezo sala lokola mutu azali so azwi zen il faut na luka place mona tsaika na kati ndako na chambre ne abimate et puis un mususu ye yaya na ye on va souhaiter que o mutabotaki ya ne peut-être akobimate babande babende ya ko gérer situation na bango mibale na pesa ki bango charge et comment ça ils que pour ça besoin toto bimana bango c'est le kola yaya yeba elikam leki pa yeba tina yaki na ndako moyena tika moko oya zobotelanga bana oya za ona balaki moyena séparer bango za laité ezaki dans une bima boye il faut na kota na ba domestique na bana nyoso kata chambre poto bazo bima bayi bateke mimi aza na scène tonto ko kende wana to seba kamno soki na zoni na betka na so betka ba ka transfert leki bana bazama to za salon bango na kata chambre papa tika so na kata chambre. Bon, bah explication on a tout toujours qui n'ont pas voilà bah réalité na bino toi on a besoin de tu te reconnais en tant qu'un homme au bota na ces mecs na yo ndenge famille ba mba pesa ki lokola diltabis oui na yebi mama mimi na yebi au bota ba na misato oui mais mimi obi ka abala nabi ke mimi abala parce que obi da médecin Serge non oui azo na maboko na yo oui juste avant ya na kufa avant ya na kufa mais ya na sauté azal sauté ko kende ya mimi o pesa ke na motema no mobimba to ozalaki na opesi à une partie ko kende ya mimi na sepela ki po mokile mona kike mutabalis avanda mwana semeki na ye suka nango abalisi ye mais na zaki na passe na mutema na ngaki mutako boko la ngasu bana azati na zaki na passe kaka pona bana nanga mais pona ko bala na zaki na sima bala ke non na sepeza zaki on ba to so boni na zo ba félicitations pa ba en tout cas aux amutu malamu boko semeki noti semeki no pa bali kama be ete nite mais oui les manoli ka mutema ebi ka famille ebi famille na mutema na yo avant la pesa papa Thomas Maloba si aujourd'hui là bas na baboti moi na ane moi si ya liboso boboti na ye lelo anga bala biloka ba maman ba pesa wapi maman na nani on reconnaître aza maman na ye
Thomas. Ngane mpna yebi yango. Peut-être soki tu lebite mais ngana yebi na famille na ye. Il est open à battre bazo yebango déjà. Oui. Thomas. Oui, papa Eric. Nayoki papa Chéribin alamu alandi etango zoloba. Il y a des choses où et salemi. Papa Chéribin malgré abotina mama Mimi a libéré qui est dans motema mobimba te. Oui. Voilà première des choses. Deuxièmement, papa Chéribin n'a fait que obéir na ba coutume ya famille ya mama Mimi. Or na kati ya culte nyonso ndenge toloba ezala ya mulili to ezala ya lumière, il y a toujours une offrande au Foko Pesaka. Bah c'est là qu'il faut adorer coutume. Quelle est l'offrande de Foko Pesaka? À cause vrai chemin où maman Mimi fallait kende, bah pesa encore offrande. Donc moyen zoba na izate. Parce que elle a pu obéir na où bah pesa qui na kati ya famille. Parce que pour moi que eza mulili makasi 1 papa Chéribin ayebi likambango. 2 ye moko maman Mimi ayebi vérité mais ils n'ont pas pu oyebi ça pas Serge vérité en place. Et puis troisièmement famille à maman Mimi bayebi que maman Mimi a bota déjà na semé qui naï. Mais pourquoi ba accepter gozombongo ya libala? Ce qui est allé qui bon, il fallait qu'à bandima azala pas moi si ami ba. Tango ya kufi ya tikali. Simple. Parce que toye bien on a ba ezana ba bikolo na biso ebele, biso ba kasayen, ils ont ça les mabilo kwa na biso. Mais pourquoi ils ont accepté qu'aujourd'hui sous d'autres ya papa Serge? Ça pour na kokota trouble na kati ya bato. Osuka parce que mon attitude papa Serge azana ngo. Nde bit o bango bazana ngo se. Papa Serge alobi yabi na kobomayo na kosalo fo. Résultat na final les années makile feta. So makile tangi identité o eza kuna na kati ya ba ya biloko na bango basala wana evimbi lisusu. Yeba simbise touche. Yeba simbise touche. Vie ekoti. Makambo ekoti da mulili makasi. Bana baza déjà na kati. 2 d'autres déjà CP Sami. Que faire na kati ya likambo? Parce que so landi omona ke mabota ya mama Mimi bakanga yango. Et papa Serge a botani côté mususu. Il fallait livrer ka bana misato wana et si. Et c'est une photo buka ka ba coutume. Agnon so mususu, il y a toujours un prix à payer parce que maïs c'est souvent. Ils ont déjà consommé mensonge katinamo et c'est il faut koluka vérité d'Eva Eva na kati. En ce qui concerne relation à papa Serge na maman Mimi, torosenga na papa Serge azona taya kokanisa na pour raisonner mingi kosenga orientation nzambe par rapport ya likambo. Parce que avant qu'on soit décision to ko continuer na maman Mimi to ko kata na maman Mimi esengi nde nzambe a orienter na likambo yo. Pona ko chiter na koloba na papa Chéribin boye o participer pe na makambo yo, c'est que d'une part na yo pe o cause la pe na même makambo eza na famille ya mama Mimi parce que boyokan na habite ceux qui ezali ka histoire ya Rachel na Léa et continue pas papa nani jusqu'à là même ngamoko nazoluka na raisonner no esenga il faut kolukana no nzambe a orienter biso na dossier eza dossier moko très délicat, faut koluka orientation nango pena clairement qu'est-ce qui est à la base ya papa ndimi
pe ayeko ndima bayeko bala lisuka mwasi wana bota mais tandis que baboti na 3 tandis que baboti na 3 et puis mwasi na ye na kufa kina noté donc garantie na kufa na noté ti bazo ko bala ye et puis garantie andimi comment a cédé on sera des fois il est là qui place à kende kuna soit babota ki mena papa Serge Papa Chérubin. Oui. Une question de curiosité. Yaya ya Mama Mimi. Akufa nini? Wazeka maladi na ke musala na zongi na kuti yo nzoto za bien te. Eme na hôpital boye akufi mbala mako. Akufi la bongo. Abela malade à 3 jours te. Bon, asayo to bengi mort subite. Oui. D'après yo moko elobela kioni. Bon. Nazaki muto kokanisa mingi. Menazo matin kanisa mingi te pona bika ke lokola. Tantine na bana azali mama ya bana o bana babenga tantine. Azali akozwa soin ya bana. Ah. Donc déjà ti grande sœur déjà azokene na kokufa déjà makanis déjà ezaki déjà et pas tantine. Na beki akozwa soin ya bana. Si bazabana oba utina bumunaye. Bien qu'azali jamwa sa mutu. Papa Serge. Papa Serge. Papa Serge, s'il vous plaît. Papa Serge. Papa Serge. Je crois que tu sais beaucoup de pardon. On dit mamlon de lobby. Ou aussi m'batouche pas mbawa. J'en moulay. En fait, pardon. Moi, je suis en Vangawa. Et risque la salle dans la salle de ma béawa. Et risque la salle. Donc, nyama oya fando, nyama oya fando. Na ma net chocolat. Papa Serge, Papa Serge. Papa Serge, tu sais que Papa Serge. Papa Serge. Et Chio. Et je ne sais pas. On bon na bala yo. Bonsoir. Bilos na pesa. Bonsoir. Na mona makolo no na ndaku na ngai te. On aime ça pas. Papa Bolande. Yo. Oula. Oyebi valeur na ngai. Oh. Maman Mimi. Oui, ça sabotage. C'est que na malo to so so te po ba to ko so na bango wana ba saboter ngai. Ça sabotage. Est-ce que ezana malo lobaka na mutema? To tikali. De comment est-ce que souffrir lelo pour la mabota? Est-ce que denglo mnato sona maloba ko ba kili ko de ko kwa ni kwa mabo nazana maloba no ba ya mabete yende fazo pa parent na ye akendo so na bango nazwa mimi na force te eza lokola litabisi ba pesa kingai c'est ba botoli yango susu zwa bota après na sima nango babotoli yango baboto sur litabisi bango ba kiko pesa ngo mutu musu comme si mimi lokola commerce na bango donc place problème côté ada commerçante bon c'est la ye mais ye moko ayebité ezanga te papa dans tout ça maintenant selon yo nino kolo bana biso pona ngai elo na bana bino boza basali na nzambe nzambe ayoka bino afongola bino miso akomona na monoko akoloba boluka bokoteleka mbo na priere parce nga mpe nazobanga via bana nga mpe beba eza jambo moko ya procession nazoluka mpe na protéger via bana nga mwasi aosala vie na ye me bana nga sikoyo lobi na osibiri nini
bana ba subir même loi wana parce que luka papa opesa ki accès oza obligé ka yo moko nde mana c'était mingi utaki na famille na bango yo proposa ki bango par force ba forcer nga te ko zo mo se banda te ko sala boité il faut que to pesuka ndeko na ye na mo pas ki pe elenge mo sa kitoko azokola ti pe na bala ya na ye na baki na mona ki na mobulu te anda tambola bien y on a préféré qu'il na zoye to fana na ye to banda bota na ye si le ronda ko bana ba so ba mona ba ki tantine ba bien ki mama te ba bi ki mama na ba mwa kufa et lelo siko bana ba ka ke mama wana kufa za mama la bango te tantine de mama na bango donc il a moko déjà mabeka sa bana nga yo no senga na ye akuta baluka ba parana ye to bongisa mo ndenge ya famille anta bino pe ba sala nzambe bokoza la wana pour kosunga biso o kuyende mte de lefa mutu. OK. Au cas où lelo yo pour de moni azone habité OK na mbango bimi mais papa ko moni bona oyo kama bei papa nazo kama bendi na omo na ye po atika epekate na azanda kunanga azo ko landanga ka donc azo linga ka bolingo ngozonga kaka tika ingaki ndo bana ngana msiku tika ulinga keka papa papa na kotika ndenge nini c'est pendant que mama ya bana yoka voilà donc tout ça peut clair soki yaya zalaki na ngana tika nyoso pona bike yaya ke parce que yaya to mama kufa yaya pesa un conseil yaya bisinga lobi nyoso salamaki eza coutume ndenge singaki bon autrement ça les zalaki te parce que on a mona ke so pe na perdre yo na zo mutulu kwa yote bon bon ta à l'aise olinga kinga makasi yongo la pesa kio mimi obota na ye tangu yaya kufi so ezaki yaya kufa kina noté mbala moko calcul ngo changer papa boyebi secret bon na rembourse na bakasa tama quelque chose de colère na tikala na mama bana na ndako siko lokwa ja yaya kufi papa ye pas na ndako libala na komi kola nena azola ndepe mingi vraiment mutema be penza te nazola ndemi kake azwa kaka bana avana kana bana to na okenda musala ya gada ka bana po baza bana na ye papa Eric ngana go shite boy ndego na biso mimi na yoki yango ka yeli nga kati na ngata mon papa zolo ndego na biso mimi babala ye deux fois spirituellement et physiquement. Donc, effet de yati andimaki à s'accoupler na papa ou déjà il y a mariage mobimba déjà et salemi. Ce qu'il faut tout le kato yeba qui était l'être suprême, la divinité ni nezaki na kati wana ou epambola ki libala ou. C'est pour cela libala ou eza physique moye mama mona ou to benga lipamboli ya kosimba bana. Exact. Exact. Nde yango pe lati papa azotala soki akei nanya kobokolela nga bana wana nde otolati na bomoto spirituellement c'est une alliance ou ça. OK. Maman Mimi papa za clair manga na tâtonner bana ba bengo tantine bongo mais sikoyo aza clair pour na koyebisa yo ke absence na yo na kati ya ndako na ye eza kola vide moko eza na kati ya motema na ye papo ya bana oyo bino mbayene boboti bana misato so yano azalaki en vie anga bakisa comme deuxième mbongo ya mibale ozala lokola deuxième bureau mais yo précipitaki mbango potoke nango bien toma aprécipitaki mbango na kobala tandis que ya zayeno na besoin na yo to soko obalaki te ndeko na kufaki automatiquement ya kofokuser te longo ya kimuyibi et comme to ngo c'est officiel c'est-à-dire anga mena officialiser sa famille na yeke lokola ndeko na bango akufi na oleke na sa msusu na zuka aleki na bango na kumisi ndako. Donc, à libérer que à totalité.
Vous des propriétés privées. Yango mona grand tion na ye ya yo akufi abiki Izaki. Surtout dans le mamsou awa tozo tembele. Il y a beaucoup de choses il y a dans le monde spirituel, faut to kota ngona spiritualité. Eza mambo ko encourager tes papa Eric. On peut pas trop que de gauche à droite. Le basuka to ba na yo ke papa. Na ke pa na bino acte liboso ba parano basali yo mabe. Ba teka kio et pas monsieur. Pour même y pas il fallait boya, il fallait non. On préfère garder moi sinanga na zo deuxième bureau na maramosusu. Mais y ba ki eloni o ni ba ki poyo musana. Et papa. Il y a chose facilité. Toi tu crois que moto ça babali ba tena alliance. Mambolo ba chose facilité. Tu encourager te. Il y a ma belle likolo ma belle. Bandeko balandi likambo ezali elikoli kolo te makambo eza mambo ebele oto kotraite yango mais bopesa biso temps ya kotraite likambo na spiritualité. Est-ce que libala mama Mimi na papa Serge il faut continuer pour papa au père a besoin na ye ou biso tomoni en tant que des hommes de Dieu et à ma bé et puis autre monde ezali c'est la sorcellerie. Pirement coutume la sorcellerie. Pour encourager à monter. Ticket nzamba lola pambola biso to kutani ne ko ezali koya. Oh mon Dieu, ma femme me dit, il n'y a plus rien comme provision à la maison. Que dois-je faire avec ces grands embouteillages partout? Il y a des œufs de marais. Bon sang. Petit frère, tu es là? Tu connais mon souci, non? Oui, mon grand frère. Vous ne connaissez pas. Chez Bissou Wendy, un grand marché qui vous rapproche. Composez le plus 243 89 01 22 226. Désormais, achetez de maintenant chez nous avec toute facilité et fiabilité. Commandez et vous serez servi dans le minute qui suivent. C'est rapide. Aussitôt commandé, aussitôt livré. Waouh! Merci chez Bissou Wendy. 2 articles comme sac de farine, sac de manioc, sac de maïs, sac de riz, sac de semoule, carton de poulet, carton de poissons salés et tous les aliments de votre choix. Cela ne suffit pas. Nous mettons à votre disposition même le matériau des constructions comme sable, sac de ciment, barre de fer, tuyaux, béton, bois et tout consort. Chez Bissou Wendy, un grand marché proche de chez nous. Olingo nanga ya Yesu ebesika yosimbaka kobongola lisolo ya mwana moto baluka yo na bajeune priere bakutana na yo